Eh, maman. Salut. Salut, salut. Salut, ça c'est un donna. Les autres, dans l'émission, on a vu ça. Oh, il y a pas star, post, il y a un donna, ça, on doit chanter dans l'émission. L'émission, c'est un donna, ça star, tu as un billet, l'émission, on a vu ça, il y a pas star, c'est un donna. Aux stars, mais tu comprends, tel le beau, ça les biso le bio, aux stars, ou la question, biso que ça, bah Fali, bah Kofi, bah légende dans beaucoup de Congo. C'est rien de expliquer, biso franchement, tu comprends, t'es ça ni. Bon, maman journaliste, il y a quelqu'un qui est là, tu es au moins dans la salle sexy, boy. Moi, il y a le papa qui m'a sexy, vous êtes pour nous présenter, bah tu as mis conji, il y a musique. Donc, bah tu présenter le monde entier congolais de la culture. Il y a encore moins dans ça sérieux. C'est donc que c'est de ce simba sur le simba caca. Malé mais mutazo ça apprentissage ça c'est ma casse. Bon. Et là on y tout le monde ça ordinateur bosso oui. Oh ça ordinateur nanga ezali 2000 € ba pesa caca yango 2000 € original 2000 € bota de ezali si kaba lo bakaya mopia. Bozo mona penza nouveau autant des original Windows bozo mona ke qualité na caméra ça 3000 ça 5000 cadeau quand enfant dit nanga be balbi chérie viens pas au supermarché ngana bi copain nanga bi viens tu m'accompagnes au supermarché ngana bi au supermarché na ya OK toke tu ma bloco na coach albi tu peux choisir na choisir ni alors ici on a les ordinateurs ici on a les caméras j'adore les vidéos voilà mon daily ngana bi bon oh mais lui, mais plus cher, mais c'est pour toi le cadeau. Eh, papa, non, tes cadeaux combien? Donc, tu as pris 3000 €, on a bien ce qu'on dit, oh, 2000. Après, tu choisis, je paie. Quand la vie m'a coupé, on comprend. Attends, Nazi, c'est ça, oui, c'est ça, ok, chérie, on part au caisse, à la caisse. Caisse, bah, foutu, c'est mis, papa. Eh, dans une d'accord, alors, on a fait l'ordinateur. On a vendu sa vidéo, bah, on a tiré à YouTube. Pour ce moment, on a ma cambre, ça va pour ngai na ye mama journaliste lelo yo kotala nga yo youtubeuse oyo babengi na kombo ya mamicho ta na bwanya opisika ndo na sa mutu moko faut ko respecter osa ndloka ba youtubeuse mso te bazo sabola nga tuka ba bakeseni pour ba youtubeuse bazo finga nga makasi. Franchement mama journaliste na ba petite bazo finga nga memoire na lo ba petite wana toko s'entraîner monsieur ya ba start na bombi yango jour mso ta monsieur ba petite na tout dans la bande de toute façon finalement na bêtise dans expliquer donc quand une émission sirène donne aussi prendre biso lobby yo ko beta solo za star mondial nga maman journaliste attaque mami chona ko kia monte na zongi awa lelo sirène donne ko poser ba question o star mondial na ndeni ni elekeli biso penza totongi mais nga nazam nanga kotonga na sima mkongote na etonga liboso en face non nga maman journaliste merci na sepe na kotonga no en face ndena ngaka il faut ko affronter mutu opi sirendo na otongete na affronter ça c'est bon oye poye bangai awa na liboso na omoni caméra ezali awa na za ordinateur yango ezama passe na ordinateur yango na pousa ko na bomo na penga na ordinateur mais ça na ordinateur et bon binga mwanda mais ordinateur est calé mais ça problème tant comme ordinateur tocha awa naza liboso nanga mama journaliste nazo ta caméra na ordinateur nazo mona awa fali pour avant na banda ko répondre ndenga naza star na répondre na ordinateur nanga awa na koti na ba star mondial. Mais maman sirène yo zo koloba biso tozo mona te la kisanga na bi na relaxa parce que moni eza problème na l'accès ça te zela moi journaliste na sa concentré d'émission awa nazo ko mona fali o wapi fali pour pas du cap la merveille amal du yosh oya zo ko ningisa biso na ba ntembo ayemba nazo sala publicité te nazo ko tangi loko nazo mona na ordinateur fali a petit pose yeyo asawa batie forme blé mais sirène na yo zo tala place a fallu que ko fali te na ke ko luka fali pour paté donc kende bien
Maman journaliste oyo koyambanga otuni nga lobi Sirène Dawn oza star mondial. Nazo koyebiso awa naza siko na place batie ba star mondial. Naza na place à star mondial na ordinateur. Nakoki ozwa caméra ou na tie omoni. Parce que misu nanga ezomona. Ezolobelo odazo tala. Mais problème yeba ke fali aza star mondial na ki ozwa photo na ite. Na filmer na tia. Na yebite droit d'auteur ezali. Ce qu'il fallait au le droit d'auteur ezali. Na yebite so fallait au répondre na ngwa peme. Bon mona catalogue eza. Webi lobi na ngana tia une émission. Na tia la muka. Na ngana tia une émission na nga lobby. Mais pourquoi na tia ki angote? Parce que na mona ki angote. Obi que mission normalement au moins kunde na zati na bando lala na ocho la muka na relax na tia vidéo mo na ote ko sala ce qu'on a monyango parce que lobi na luka ki na mona été et ça ba recherche que tu poses maman mukusa na ki na mkongo. Oh my god, faut na kwanza. Maman journaliste awa na soko tala omoni poème ezali Kofi azape awa. Nazo mona faire na moni ba musicien congolais msupe baza. Awa tozana ba américain. Tozana ba français, tozana ba belge, tozana ba étranger, ba nord étranger na kotangela bino ba kompo ya batonga nazo mona. Awa Sirène Dawn na pe azawa. Sirène Dawn na wapi ngai. Yondo movanji oui. Ngape na zawa. Omoni kope na nga mundele kutuya na fungol porte. Yalinga caméra te. Soki yalinga caméra na ubenge na ba viens lire qu'est-ce que tu vois ici. Oh yebisa bino ba kombo. Na kobenga atanga ka elo azomona. Na yebisa li le premier musicien que tu vois, le deuxième musicien, le troisième musicien li aoloba. Boyo ka voine na benge. Aolingate. Mais son a bengue na ko tourner na tourner question non tu vois qui ici quoi je vois Aotanga va Fally Ipupa et puis après Fally Ipupa tu vois qui alors je vois Sirène Dawn après Sirène Dawn tu vois qui alors je vois Koffi Olomide et après Koffi Olomide c'est qui Sirène Dawn encore mundela yo azatech boki porte fungwa mais son a bengue aolobilo ko mona nazo protéger chaîne d'abord. De deux nazo protéger ba problème parce que na habité Fally na kyoki ko bimisa ba boité so ke zai ko bimisa ba menga ko tu sanga valeur bomo na ndenge ko pe na ya ndela olingate pona laksa bino ndena za sanga ko benga ko pe na nga alobelo ko tatanga ka ba kombo na ordre ndenge ya zo mona oyebisa bino to yo kanta zatech azate au chokota au supermarché. Alors le bac ordre ndenga na lobi boy ando kitendenya azana techa azana kuna na cuisine oyo kapeta yo kalingala te. Alors yes sabino Fally après Fally c'est qui c'est Sirène Dawn c'est Koffi après Koffi c'est Sirène Dawn encore c'est Sirène Dawn encore parce qu'on a un album dans queza 8 chansons dans ba panjango après Sirène Dawn deux fois c'est encore qui c'est Ferregola après Ferregola c'est qui c'est Rythme Sam Rythme esquisenga mais aux star mondial na monio pe awa bon moni Rythme Sam nazotanga ba kombo ona omona o kombo na ordre ba classé en des ordres ça que o ya yeli boso ndi aza mukonja mususu te eza mélangé après Rythme Sam c'est qui après Rythme Sam je vois Sirène Dawn encore parce que moi dans sa place c'est pour album wana kaka eza 8 chansons dans ba panta patanga après Sirène Dawn c'est qui après Sirène Dawn c'est Héritier Watanabe. Après héritier c'est qui c'est Carlito. Ah Carlito oyo nani aimba makolo ya masia. Buto ya nzambe bandeko. Natangi bandeli tina soke nzembo de. Ah héritier Watanabe ba nzembo te Rythme Sam Carlito batie Carlito bakomi Carlito makolo ya masia. Ngana wiyo ba poto linga yo junior reposa mbogo ba nako senga ozo comprendre donc maman journaliste émission oyo ngai est-ce que na ba makamba Carlito papa limisa na place osali nazo faire voir ba youtubers ndio za star mondial héritier Watanabe za star mondial ye ba tia la ti ba linette nazo décrire le Rythme Sam asimbi bouquet moko ils ont géré robe à mariage. Je pense peut-être jour anniversaire mariage n'a habité à Timbi Bouquet a commis Rythme Sam yende nazo tanga Sirène Dawn tomoni ba commis nini Sirène Dawn naza entre Rythme Sam na Héritier Watanabe
nzembo nanga oyo the cries of victim of racisme bachenga entre les deux nazo komona mais sika dona tomondi tonjimi te lakisa tomoni oza moto ya ofabrike baide kamera ngo tosalaka epapier nayaki na papier apo boza batatembe papier dipika te tobomba kasi tia boye nabombi Rich Misamu côté gauche sirendo na tika na sirendo na héritier watana bekalito 3 personnes wana soki nabombi koto héritier namoni sirendo na Rich Misamu feregola sirendo na susu nayebi te bokonzi bandeni kenga sirendo na star mondial eza ba œuvre nanga babi sirendo na vomi biso eza yo te awa nzembo nanga ya ni stop racisme tala feregola aza na photo a feregola papa ve aza mondial yo batie awa photo ne alati nini oyo kraka na likolo batie kraka elongi nete likolo peut-être pe aye te je sais pas elakisi ba esclave en fait nde bazwi nini nzembo nanga stop racisme batiango côté esclavagisme ekangani mpo eza bateme presque nde moko bozomona kosala no analyse koto oyo Koffi Olomide photo na ye bazwi bana soki bana baza 3 nga na oyeba ngo ndeni na otala na omona Koffi batie 3 personnes 3 bana mwana moko ya noir mwana moko ya mondele mwana moko ya medi bazo kotia Koffi soki maquillage je pense eza lokola nini eza nini photo ya couverture nga sirendo na photo na nga décrit ya yo ngai bachenga Fally Ipupa Koffi Olomide sirendo na katikati na bango mibale bakomi a world without sirendo atanga anglais bien a world without racisme bachenga na katikati ya Fally Ipupa légende de la musique congolaise na Koffi Olomide légende de la musique entre les deux no racisme ekangami na Koffi nga nazotala mais siko ba musicien soki nakoka olakisa ngo na YouTube mabe te mais ba nayebi te parce que nayebi elo ya te après kolakisa parce que nga naza pratique ezaka caméra na tie toto bomba kasi bon to sabwe lokola bino boa bato atembe to bando bomba na papier moi on a na papier pona lakisa bino ki eza na ki obomba pe na filmer soki to lutu cha sirado na Fally yeyo bokomona Ipupa donc il faut sikoyo donc eza poisson na tika si Ipupa parce que Ipupa eza Fally ba eza Fally mais na bombi ata YouTube on comprend que na bombi ata Fally on mona que sirado na mo malamu bombi quand même tout tika si des papiers na mon fona so na papier tout ça bongo na bombi botande photo na ngeza kota Fally te to kena na démonstration pongai bozo kosopoye na inbox na Facebook boye kosabola nga poni bozo sabola eloko eza vérité pourquoi boliki vérité te la vérité c'est bien pour la société bino bolingi mensonge bolingi lokuta société tambola na lokuta te boyeba te on a besoin de la vérité dans nos sociétés boyebi yango te yango oyo vérité na ordinateur vous allez boza bana sabino ba musicien so atali ko ba bombe musku ba kongole musuka baza wapi ndi na mo ba kongole musuka te aba nani ba kongole musuka baza ba Koffi ba kongole musuka continuer na moni victime ezebele Adele ou américaine yeyo na place ngala ça tokei na miziki Adele oyo ba Kelly oyo ba Nokizi soki do ba star mondial boyo kaka ba sepeli tout ça combien donc tout ça et ben na moni Adele nazo mona makambo nazo tala parce que na olakisa bino mais na obomba ba papier pour na pesa no plaisir bon na sirène dans sa kota Fally sirène dans sa kota Ferré sirène copie la musicien le package abi sirène dona ngala za musicien international mondial au coma mondial chérie de moi
musicien azwa jaquette na ye alatisanga comprend abien pouvoir oyo bamisi bato ya bazala pamba te baya bamoto bamisi basola nzambe ti oyo bate tuna baoba biso bangaka mpo banga sirene ya songisongi kapela nga musicien na abi mpenza yo sirene oyo ake courage okosiba na musicien monene boye mondial lataka si jaquette azwa jaquette na ye oyo asalela baclip nde bajaquette achere wana alatisanga tandosala clip abi mpo bamona biso mobali na jaquette moko baomona nde nini azwa na considération moko chéri de moi mpona bolingo ya makasi kosiba etika oloba olimisa na retire oyo eza émission bastar tozala politesse musicien wana alongola jaquette musicien star mondial oyo abimaka nanga serendo abimaka nanga mpo tozwa bamboka nde différent alobi zwa jaquette nanga lelo si toseka ti aosekisanga bina esaka oti tu vois c'est lui qui mange à l'hôtel travers l'hôtel mange à l'hôtel sirene ndo ayo okende koose kobima na star mondial boye eza ndeni alobaka lobi okoki ozalaka boye te fo koma star mondial nayeba te so nakomi star mondial ye nde azali jaune ayebi te me na ndimi te azwa oyebi na vie boye bakizala na basembo obo nde naza boye naoti olamuka naza pea nde nazala te parce que moi kweti ya ponge na bando olala na nini video oyo ya bafali ya bafere na ndoluka molobi na moni ete na namoni ono abi te nasaka émission naza mpenza suprement makasi te naza mwa gokomali mpe coaching nakeki kofunga chauffage mamoni nde esala ntango chaleur ok star alobi yo sirene do natali nga zeki alobi yo sirene do na yo est-ce que ozomona moto oyo ozova obikete ofandi mpenza na star boy tolia na star ni moko nde star aliaka mpe na ndenga bomutu boye omona nga na otana mpe olia nde boye bosakana na kozala na bastar mondiale donc naokamwe lokwa nzambe akosa mayetinga bino esirendo na mange kapi na omange nde nini nga na kolia ndeni star olia ekote na nga abi mpe naza star mpe naza kopela na bio oza kopela nga na kitano elongwaka te nga na bistar yo ozolia boye ebosaka nde olia nde ebwanaki oloba te bamisia bawasila nde osopi ozo sikoyo otala donc star oyebi soki pa star olia na kistar lobaka ezala mwasi ni bana ne me bato mosusu star ata te aolia bafourchette aolia mwake star me sikoyo ntango star aza na relation oyo mwake mwasi na ye mpenza ya masolo akati kosiba ya makambo nyonso bien kistar ana ezwamaka elulaka ma atiango akote parce que ntango yo omona daya nzote ni makambo nye nyonso aosala oso kistar anini aobombela osu nini na vanda boye wana ndako start olia nga siko tolia biso mbali sani moko tolia ko t'imaginer ka yolia na star mondial ko sani moko eza te ke batie kuna batie te sani moko so fufu to kata fufu aza pa africain masam congolais te aza mondele te aza noir maboy mais aza africain ka mais aza étranger na ndenge ya congolais te aza congolais te nakosa te nazaka na fierté na koloba o star ngo aza congolais draganga na boya ye komole mpe nakiotanga kuti naoluki awa na bastar mondial na namoni ete peut-être so namoni nakotanga yango komo na biesa ye naboyaka parce que nazaka erana na kope nanga mondele eza nde mosusu naboyaka na sens ya mabe te nazalaki na mobali na supermarché donc engai esimba te kua mibali mbali bangai batuta na place moko comprendre mondele yango basikwase engai koze baproblème donc esimbaka te en fait pour nazalaka libre te nazalaka occupé star mondial akende kosiba na yo toka bamisia bolimbisanga toloba akende koyeba nzoto na yo oza na ye na chambre ozoreve nazoreve olie nazala kosiba yanga nazokamwa ozomona ke bino bosakanaka na basi ya bastar kasi gani olafale nasukaka star boy mondial po ntango nazobima na star wana azofukama bokata video te youtube nazobaka nde vérité bozaka mpe bato ondima vérité na youtube
star afukama star ofukama pourquoi star abi sirène ndo moi makambo ngabi star ndenge ofukami soki moto abimeli kuna na WhatsApp na minute oyo abi moto oya te eza palanga na kangi baporte bonga bomona na WhatsApp sirène ndo siko star yango Afrique ngai ninga baomona star mondial te ebe vini obinga so no ba vérité donc on ça va déliter penja dans la série bota amis na boke vidéo bo pesa ba psychologue ba fi a constater siko yozwa kasa e bana no ndeni musicien ko tukata male ba ko traquer ote ba tu bes ero na bino rando te parce que nangana sabo la kasi comme na mona za émission bato ya mikonji ya musique mikonji ya musique ya ba légende na lingala ezali kwa mkonzi ya musique ya mona zo respecter nazo ko respecter Beretier Watanabe parce que bazali symbole nazo ko respecter ba Fally Ipupa Koffi Olomide Ferregola banani su baza ba Carlito rythme sambu pe na makambo nzambe nazo mona o nazo luba una mona awa toke na ba américain nali kokota na ba place ba américain te na yo bungisa ba congolais na ina laksa bino mais après na kokota ba américain na tala banani o ezali ba noir étranger nazo mona Koffi na ba album na ebele nyonso ba kombo ba tiao pa wakosa leka Fally azawa ngana soko na mona kiamote Fally alati rouge veste atibo pa wakosa leka kosa leka Fally Ipupa yo azo présenter mondial en Amérique, Afrique, États-Unis, Océanie, Amérique, Asie, bango bazaba star. Likolo na ba kotinga sirendona. Babi sirendona. Yoko za oza besser. Yakabwe. Ba Koffi babi. Kopi na babi Koffi Olomide. Ngapi toi tu connais Koffi? Wana star wana babi. Koffi, c'est mon ami. Babi sirendona za lokota. Teta banda da histoire. Na nini babi ngoni na pavement ya makambo kopela malinga iboza congolaise et Koffi pour ya za âge mona ba Koffi il faut le baza série ya ba Koffi tant nazo ba boya ko ça fait te ya za ba âge ya ba Koffi na ndenga lelo aza série ya ba Koffi abina Koffi c'est mon Koffi le 13e apôtre nazota Koffi le 13e apôtre Jésus na sima et Koffi pe aza mutanza me makasi Koffi était photo Jésus oh maman ba disciple Jésus wow mais Koffi aza mutanza me makasi obi ke Koffi asambela makasi Koffi to keno na ndeka franchement balbi polémique te Koffi asambela makasi o atenga tembe azo banzembo wa Koffi oyo kate makambo nzambe ezanga te oyo kakanga liki ya Jésus enga nzambe boye ba verset biblique eleka na salo yenge ya nzembo bo matoyi na bino Koffi azoyima makambo nzambe azu verset moko anini alobiango Koffi atei mingi tokende na tobala na Koffi tozoke Fally na Koffi wachaka photo ya bango kote moko batie 13 apôtres batie pa wakosa leka anga nazomona mais babi sirendo na loba ça rien depuis lobe banene to monité bon tout ça démonstration Koffi tati ni na mona ko tata album hotel na kamwe photo ya Jésus ozomona bato lokwa ba Koffi wana baza bato nzamba tindi abiva évangéliser mes disciples ayi na mona ndenga nzembo za stratégie ba Koffi ba solana nzambe direct babi sirendo nous a mutapomoza okumisa bato ni kopé na ngalobi Koffi c'est mon ami ngana tuni tu connais Koffi abi mais azo seka yi aza étranger albaka français wana ngana zakabu na vandi na sapa star na tima kolkwa diva ba monsieur ba oleka madame Sali pino ba tchana na orchestre mondial ba engagé ngateka kopé à partir d'aujourd'hui tu es engagé chez nous tu commences à chanter on va voyager partout dans le monde avec toi na boya na telabi bénéficier ba badala okokate ngasi na ba engagé na orchestre mondial orchestre qui na ba États-Unis ba France ba Paris ba wapi ba Afrique wapi ba kotsa ngama umukonji wana après chef d'orchestre Sirendona
bato babisirede ya bafata no namoni kofi awa nga naza pef ser po foto babafete makambo bafali nga nazali bester bamisie tokeno na ndenge bongo Colette na bango alobi bolimbisa nga eza na ndenge mabete misie albi nafuka misérieusement non albi mais mets-toi debout soki ki WhatsApp albi personne ne va entrer WhatsApp j'ai fermé la porte wana afuka mi libanda na kaja ndako te na parcelle tala na parcelle niveau à risque yo star mondial boy nga nazoya kotala ekoko na petit porte singa vie na se na ye mbule komi nga na nzela na kota koko ba sentinelle baza ye moko azoya na sengle apolimbula aye fungula porte na oka choc bito mo yoka choc na vie na yoka choc na omona star mondial apoli na sambula po fungula sirendo na porte ya kota kana bi oh my god opoli bwendenya bi na poli poza sirène oh mon dieu na qui les larmes qui collent concert boy tozo kende abi chérie ovanda kuna na va na concert batu ba okweya obokake donc il dit on dirait ça les bukani place ovanda ezate okay wana siko ya isinga ovanda kawana ebemba ovanda yuza hawa yazo yemba kuna momwaka abwaki ngalisu siko somo batwana omona we siko yakavana nesko bino mbali otano bato nyonso wana abi mwenga fule omo niveau na stage omone ba clip na ikana bitazini sidene sirado na mukezo sidene sidene causé polémique na internet Jésus sidene za sirado na kezo sidene laksa ba mata muki Jésus so kazo eza direct sidene za chambre aïe c'est des ânes qui me t'aiment pas souki bokolé là bas youtubers bobi sirado na yete omoni lelo na komi star mondial na liana ba star donc ça veut dire groupe ne donc azala moi ça ba groupe ba musicien ça veut dire chef na bango kopena lelo yo bomoni les fruits na zone place mon na ba kofi na ba fali bozela lobalo basala yana laxa scobino to comme na era démonstration et pour ça na continue kopena mondial la star na yo boza thème. Bon, to yesi qu'on a vu papier na kabola. Bon, mais la démonstration, papier on a fait un Instagram. Ok, to partageons en deux parties. Puis, to quatre. Bon, on est en quatre. Pour nous, la sabino que na société na biso dans les modes, il faut parler la vérité. On ne fait pas des mensonges, non. On ne fait pas de bruit. Dès que c'est là, bah, YouTube, bah, traiter un mensonge. Non, là, sa vérité. Vérité vient toujours lentement, mais ça finit par apparaître la vérité. Ça sera dans les petits cabots. Mon Dieu, tout ça, la vérité. Regarde comment ça, mais Jésus. Yago. C'est quand tu as tout droit. Vérité. Et c'est dans un coin de bon, mon Dieu. Ton boy mensonge. Vérité encore. Oh, eza boy. To kangisi sa vérité to boy master. Nazo kozwa pona ba artiste so ba légende. O la musique congolais faut beau respecter nga sera de na za moko la ba star mondial. Na kokite comme ba collègue de travail. C'est que de ce qu'on se kani. Nazo se ka po copain na life ngo koma mondial. Leo na komi mondial. Mais ba monsieur baza bando ke boya yiba ki ondeni. Yo mwenye ke de sala makambo sala te to bomba mo wana pona respect ya ba star na star bongo star atala biyo pendo zabwe do so ki pe na medio de ke nga pedo na za o samba obi monsieur so akina mwasi eza ba ko kenda ba catégorie pour catégorie ngana kenda star amitiki pano abisira ndo so pendo zabo patio o so pisinga carrière pona ko so pisi patale lochi. C'est Denise. On dit qu'il y a cause de c'est Denise, mais pas. Na banjo sabo là. Eh.
mais bafille basala yango bana bomoto te parce que star aza moto amoto lokola bato nyonso sikate yango ye sikate azanga basujet nga moto naza na sujet mondial boye naza na sujet ya mondial tolobi mpe mingi tokota siko nalakisa bino boya awa totya kamera ndeni me kamera mpe eya ndeni ezwa kamera eyo ozwa bato moni eza bastar bomemisanga ngambo mpona kolakisa bon tokebwe sirendo na ye Kofi Olomide ye tobombi mwa ndambu bon boya na kamera sikoyo mama na ngai ndenga na komona oyo eza direct te sirendo desimbi te okonini bon mpona kolakisa tolakisa mbata na papier boye tokei sirendo na filme oza wapi kamera moko sikoyo efilme nde na omona ordinateur na ngango oyo bomoni songi tokei bon bomona te namoni ondire awa efoto awa eza ondire foto awa eza ondire foto balusa nde boye bomoni te toza oblige tobalusa mpenza bon botala sirene ndona tokende ta bakofi tobomba bona bapapier sirene ndona ye nga na mibimisa nga moko mpo eza nga bon mpo eza démonstration fo bomona ya direct bozomona kenga nazobundana kutu mpona kofilme eza montage te tokei na baartiste oyo tozolakisa bino mami fale omemisanga nga tala sirene ndona ngai naposi papier bomoi nde elongi ezobima topusa mpe papier mwa koto moki yeswe tana mameke bomoni eke bozela tomikozongisa ayaya oyo eza Kofi eklike nini na ye album na ye eza nde album ya Kofi ese zoome en fait ayaya ese zoome nayebi te so na mimona lisusu eza pasi ezela album ya Kofi nde zoome ekei wow namona yango lisusu te o biso ye yango ok me bamosusu bake te yango tala John oyo legende oyo moto ya Amerike kutu ye aza kote nanga sirene dona boyebi ye John legende américain oyo ayemba I love you, c'est pas you. Ye azali père américain po bomona keza na bato ebele awa ezela tozongisa boye tobanda na ebandeli kutu balekisi sirene ndo nakomi lisu liboso baochange ka baplace position eza problème te bon toki eza facile te bato boyo omonana bomoni te mpona kolakisa bino takuta ordinateur nange telefone nange elingi pasuka bomo mpona alakisa bino bastar bozomonaka nga moko naza kobundana mpona nalingi la vérité dans le monde toza na likambo ya vérité tobanda moko tobanda awa boye batie ngai foto oyo eza foto ya polémique batie sirene ndo na Fally Ipupa kote na nga fere ekola kote na nga bomoni kote na kote Fally koto na fere tokei bon bomoni ndenge nazokobundana mpona alakisa le chemin de la vérité awa na internet botala oyo eza nani na zoomele bino album oyo sirene ndo na no racisme bozokomona oyo eza nga ok sikoyo awa eza Fally Kofi kutu ye ata kamera nanga soki bozoome bozomona ke Kofi ezomona na kutu na sa papier nayebi te soki bozomona koto soki boye bokomona fere bozomona nde na bombi papier tokende malembe totya ata chemise ya Fally kaka po bomona soki kutu na zoome na pusani ozomona ke Fally Ipupa ye kutu awa azomona na deja na sa papier zoome so Fally Ipupa bien ye azomona tokoskoki kokende Fally Ipupa ye totya chemise ya Fally mpo bozomona bino moko nazolakisa bino ndenge tozokokende bomoni tolingi tomona Fally ayayaya bomoni bato bayebi elamba Fally oyo bakoyeba botala oyo babisirene elamba ngo ezotena kolakisa elongi ya Fally te botala Ipupa kutu tiela bango ata pa bino bokokangisa ngai tala elongi ya Fally omoni te Ipupa yango wana botala ndenge ebimi bozomona te nga na lembi liboko
botala bomozomona te ipupa botala kombo afali nde ezobima ipupa pa wana kutu botala fali chemise ofali ayebiki eza ayeti yango bomoni te chemise afali oboyebi yango te tokende kota affaire nga na kiolakisa elongi afali boye te bomoni te ipupa ta bino moso boboye bovandi mpo bakatanga chaine nanga oyo eza sikoyo faire egola bomoni nazofungola miso na bino bomona faire egola yeyo papa Hervé na kota sirene dona bolapa papa Hervé yeyo bomoni papa Hervé yeyo pusa papa Hervé yeyo na nini na ye yango oyo bomoni papa Hervé foto nango atia bato lokwa besclave mowe omoni papa Hervé yango oyo totia ye fere yango ekomi faire mpona koki otia nombre d'abonné na ye te donc bomoni faire ekola aza wana en tout cas eza mpasi mpona nalakisa bozomona nde na bundaki eza bastar nakoki kotafali kutu elamani botokende kota kofi nakoki olakisa bino bango te parce que nayebi te mpona droit d'auteur franchement il faut bozala mpe bato bon tokende sikoyo kota kofi soki kutu na filme kaka bokomona kofi kutu yango oyo soki botangi bozomona ta sirene ndo na ngai ye bozela nga sirene ndo nazo nanga nakoki nanga komibimisa nga sirene ndo na ye na mibimisi na nga mpo eza nga wapi nga kutu nga ye sirene ndona sikoyo botala bie awa nazomeli nozomona te kata na papier bimi kofi babi sirene ndo montage akotomana te non c'est pas montage kofi olomide yeyo awa naokende kofi yeyo awa soki kofi olomide bokende kozwa bamicroscope bozume ofali ipupa yeyo nayebi te soki bolingi nasala ndeni awa bakomi faire egola yango oyo o faire egola sirene ndo nakuta faire egola foto na ngango ya faire yango nga nayebi nanga te nde nakolakisa bino namoni mpasi mpo na olakise kofi benda boye olakisa bango ko parceke bana bato kutu baza oyo ezali moyen alakisa eza te tala kozumi bango su me kofi yeyo ekendeni wi kofi olomide bato baomona bolukaka bamicroscope bozumi bakombo parceke nga nalembi nasali mosala na papier chu fatigue naoki liboko mpasi je pense que bomoni so bomoni te mais nasali quand même parce que eza badroit d'auteur ya makasi nga nabo bakatanga chaîne nakoki kobimisa balégende boye te mais quand même na filme bino faire hériti mpe aza koto héritier wata ye babi okosi sirene na héritier wata na beye kutu batie kota rythme isamu naza kote héritier Watanabe te nazaki kote héritier Watanabe ba changer sikoyo batie héritier Watanabe kote moko na John Legend na buke beta na YouTube au mona azali musicien oyo a ningisaki I'm love your body I'm love legend ayebaki te I'm love your body te love legend ayebaki ntembo ala lingango mingi na dedia ko camarade na mobwe ayembaki te what do you oh my god ntembo na kyo se émission na yemba na lingango oh my god nakata camarade na dedia ka ntembo Jésus na ki ba chair de poule ntembo ani nyingi se monde entier yeyo ntembo wane uchi koningisa monde entier de 4 ans 5 ans passé eza John Legend ko John Legend côté à sirène to na photo na ye na laksabino pour peut-être ba meke ba occuper na ba honte ba occuper ka okato John Legend asa côté héritier Watanabe na asa mondial John Legend asa mondial américain donc il congolais côté héritier Watanabe to tia américain na katikati côté nga sirène dona de tozali do ba star mondial wana ça veut dire ozomona basta bazo kopesa lokumu na monde na makambo tali kiti koyemba par exemple ba makambo société otozo kolinga o batu balingaka pona ko jike mas rythme samu pe azana kati na biso yazo yemba ya nzambe pe azo jike mas na denga nzambe pe yeyo rythme samu to filmer mais
Reti Misambo aza mondial yeyo. Moi na Marine Misambo aza mondial. Batie photo. Puis de bokanisi soki Reti Misambo keza mondial de Sirène Ndona aza mutakuta. Yango yo Reti aza mondial. Bosa lebe monsieur bo finga buso pamba. Reti c'était mondial. Reti Misambo aza kota photo nanga. To ba voisine ndenga star. Yeyo Sirène Ndona Ferregola. Sirène Ndona Reti Misambo, Héritier Watanabe, John Legend, Sirène Ndona. Nga naza bambalebele parce que naza na eza single teza album yango ba photo nanga tozonga mbalebele. Titre Reti na kotanga nga na oyeba ondeni. Ferregola ye titre ne na yebi tezali okoyoka eloko. Bomo na ke nazotanga na yebi kotata te. Okoyoka eloko so peni eza kombo album peut-être. Na yebi te. Ok, namoni Sirène Ndona bakomi stop racisme. Ye Sirène Ndona oye aza. Ngai eza ngai. Donc biso naza na ndenge mutu na ndenge star. Sirène Ndona tande na boka mi koto sexy. Na tie ba perruque bi ko sakana ba kabelo pe ko bol ko bozo. Te bi puis na sombango. Pe ko 5000 euros. 5000 euros na ebe keza ya otiango na album. Na somi pe ka 5000 euros. Kabelo oyo omoni o ba Sara o nani Sara Kabelo to la zoteka bon ba Kabelo ni wana ba place ba sur production donc to bande Sara Kabelo zoteka YouTube YouTube zo akritika ki Sara Kabelo na perek na YouTube zo wana za ba peka makasi boy kombo ni nani YouTube zo wana tanga na ngana sa album to ba donc ça veut dire na Luka qui n'a peut-être pas YouTube zo wana na kendaki bayo yo sanga te yeta za ba pek makasi kende oluka na Sara Kabelo otuna po Sara Kabelo na mona ki yepe za ba pek kitoko ya mikuse po periko ngana lachi o album na soka ngo fatisa passe kozwa ba lobi na kende oluka Sara Kabelo ngana bi Sara Kabelo osunde nani ba bi Sara Kabelo ndako mukonza ba Kabelo mukolo Sara mukonza ba Kabelo ngana biza nani na zo yebete ba bi Sara Kabelo tola ngana bi bon na yeko contacter na tout na le Sara Kabelo tout la na sa album ozana ba perruque ya Kabelo ya kitoko aboy de perruque na tien album na sombi on pas Sara Kabelo ba salinga yi prolongation ça le ko na zuango perruque mo ya blanche on a sombi na tien album eza ya Sara Kabelo to la soki bokero tout na e azoteka ba perruque eza publicité te bon en fait nga Sara ibitanga bisira de la sala nga publicité na bitenga na sala ba publicité te na sala ba publicité Sara na ko sala publicité na linka na somba la kisa Sara tinde nga ba exemplaire la kisa na ko pona perruque na tien na nini o album na nga oyo eza ya Sara Kabelo tola donc na boy ko sa publicité pour na YouTube ça na za ina ba Kabelo makasi en tout cas maman YouTube excusez mais ko ça la sur émission te ba Kabelo neza makasi ya Sara Kabelo au moins oyo ba ko ça la prolongation en tout cas bomoni photo bomoni na l'accent ba Sara Kabelo ba pe koteka c'est quand l'acteur album l'accent mais c'est que John Legend américain ça côté là filmer card et il n'a qu'à bloquer chez c'est un don c'est un keyo obi que na filmer ba onus lewa za na ba faire ba onus na filmer ba na ba Héritier Watanabe na filmer ba pour bo mona ndenge perika Sara Kabelo koti na ba star place baza et bon bino pona oyo le baki ngana osoma perika Kabelo la te ba perika neza ba rouge puis mi couser so pente tala ba star monja ba ola ta perika Sara Kabelo ngana so sa lo Sara publicité mais na boya ki na bisa na ko sa publicité yo tekela na kaka ngamo na minde na usala ngo na ndenga ba star na bomi so na ndenga nini Sara sali soki émission oyo ba YouTube so ba kota Sara na buzo ba rando Sara za na tala bino rando te Sara ko teka azo tsala commerce na biso ba star to la tango Sirène Ndona star ou la qui s'habille tout continuer oh Sirène Ndona ba bien la ti album Sara Kabelo to la tsali ça ya Sara Kabelo wa eza mukonja Kabelo webiete yango Kabelo ne pour Sirène Ndona Kabelo za boy oh eza Kabelo o to mona kena ba star mi konji ba olata na suma ki on passe Sara Kabelo to la oh boy combien na ya bato pe ya moins cher eza soki ta 600 € boy
ça va côté kilo merch nasi na lobi na bido combien de fois nazo sala publicité ça a été bo tout na ça kabelo yebo ba prix ah bon bozo luka rando ngasta na kendo sana ça rando beaucoup c'est nga makam na sala tana minute ya to za émission ba star tout continue et maman Njambi John Legend achebwe na photo ni na kubita mpi kwa mabele sani po yaza mobali aza mobile te do achebwe na ndenga kota mabe te do ko fina te uza star pesa lo kuma mama ngata pesa do eko cité mutu mami achebwe boye YouTube komona ndenga mabe te apola me bai kota photo nanga Sirendona bon to salinde nini ngala lembi na nakeli na kolala bo monte tanza po na ngana laksa obi ke no lam calculateur na filmer nde na sawa na vai na rape so ba katinga YouTube so c'est beau to sandeni mais ba photo ba oreka et bona photo ba mais c'est comme abeza ba nombre des abonnés na bango esawa de place pour aimer ça parce que wana Sirendona relaxa ba nombre des abonnés on dit ça m'a bien makasi tout barré que ba nombre des abonnés tout l'acta ba photo ba moi ndé na et mais ou bloquer YouTube tout ba bloquer ka YouTube et qui na ngai et Sirendona motema nange beta po ba YouTube zo ndé rando ba salinga ba finginga ba kotisa Sara kabelo na makambo ba koseli makambo en plein inbox mutabata zo ko teka ba kabelo zo teka ti ba star international mondial bakabelo na mais il faut qu'on respecte l'homme à son époque Sarah le bien limi barando la mina boso bana te boni boy ko bini ba YouTube zo eza makambo ba star talande Sirendona John Legend dans sa côté nanga héritier watana be azali côté John entre John Legend na rythme sambo asa mondial héritier watana be asa mondial awa faire école asa mondial côté angai Sirendona na album na ba comme stop racisme mais c'est qu'on fait rebatcher côté nanga 2 fois faire photo de bachenga côté moko gauche bachenga pe côté droite faire na kati nanga on a mona c'est très joli à voir bon mona te Fali aye et puis Kofi Pinga ngada ça 1 2 3 combien 4 fois pour l'album eza winzembo bande bon sur eza place msos ba meke batonja Sirendona sko juste émission relaxon la santé ta caméra il kata bon toke kasto laxa ya soka parce que je suis aussi fatiguée to bombi maman nga ko bomba nga na ngi pour la kaka basta c'est to no bomba te droit d'auteur et ça makasi nga ko émission na bando ça ka ya les artistes ko interpréter banzimbo ba bloquer ba droit d'auteur ba minute na nyos na sa ba air na kenda pamba ba droit d'auteur na mboko za nga mona za album poni na tchaka na YouTube te ba bloquer na nga mo Sirendona ba droit d'auteur ya star Sirendona oyo saleli pour na minute na nga na za deux personnalités na za moto be na za star oui, parce que basta bazana des personnalités. Tangayo bon ngai na lakisa bomoni pour ça to ke komona Amerika za côté nanga Amerika kutanga mona bomoni Amerika bota Amerika ye ta manje bomoni ta cheli boko c'est de confirmer longi te ko sanga boete bomoni babi au montage bomoni ko na olonga papier ko ta elongine yango wana maman nganza lesele la omo les coups ça y est à la chino bomoni bota kombo ni yango zume kasi kombo zume kombo yango kombo ni na zume John Legend yango bomoni John Legend yeyo est-ce que ça est mon ça John Legend et mon ça John Legend bomoni yanga mona ndambo c'est de Alexander bomoni pikani monani Américain oye bomoni John na moni na l'accent ndamba monani bomoni toki ta Kofi mais ba Kofi ba monani te parce que droit d'auteur même makambo ezali to bomba ka ba abonné na ba o laksa ba ka ba nka ba kilongi bon mais moyen bomba ba nombre des abonnés ça te ils attendent une Sirendona
Po baboni pesa polémique wa tobombi boye tobombi c'est de na lancer bon on filmer bino so ba okatanga na sacrifier chaîne na pour na l'accenter na star mondial bon mona tokei sirène dona allez oh ezali ba légende bazo ça la fierté na bombi ba abonné na bango tokesi ko pona na sisanga alembi na olaxa bino to bandi awa po eza na obanda faire egola bomonyo papa Hervé. Bon, ok, c'est parti. Pour ce qu'on a tapé chaîne na etanga kuna. Bon, toza awa, bomoni, c'est parti. Oh non. Et à fou, sirène dona. Sumo kuna na chakota katikati. Na katikati pour te protéger pe chaîne nzambe. Oyo, c'est-à-dire katikati ba visa montage te. Na coin kuna bo banda place mosapi nange eza papa Hervé faire egola bomoni tatire ndo nanga wana bomo ate liti kuta omona nganta be video na bona okata obanga bon to eza pe fin du monde so bakatinga dona na te bango ye biso ye ba star mondial toza wana oyo sirène dona oyo alandinga awa star mondial yeyo John Legend oyo alandi John Legend yeyo ya vert awa mais so dona kitaba biso ba abonné ba monana héritier watanabe alati manette bo mone mais ba abonné ba monana tete après oyo alandi héritier na wateza na héritier msambo après héritier msambo eza na sirène dona bo monga sirène dona za kambe fonga ye na star sirène dona yeyo penja ezanga oza placité après star après héritier watanabe après héritier msambo après son héritier msambo sirène dona après sirène dona moi kenga mona ko watena mukengo passe après sirène dona eza papa avait fait rigola donc bon moi la conquiste la lingi après faire rigola toi non man donc après faire rigola c'est quand toi à côté où eza profit na faire na fali donc album ndenge kataninga naza osambo awa mais na bombi nde ba abonné na bango parce que c'est ça qu'on doit faire bon toke awa tozana nani bon je pense au papier quoi toza sirène de bomoni ngai na bandi bomoni o sirène dona o fere yeke na ndenga boy sirène dona yeyo fere yeyo o sirène dona o fali pupa côté nanga o sirène dona puis fali sirène dona zumi ma fali omona mamu lili mezaye bomoni ye ota kuna et puis sirène dona et puis o kofi olomide et puis so sirène dona bomoni pas classé biso na l'accent je pense que bomoni de beaucoup na kikingo parce que bokana je pense que na sali quand même musala mais kalito to monite l'accent bon kalito ya eke bomoni o nzembo langa kutango elingi ebeta boni banani boye bomoni sirène dona siko munene bolakisa basirène dona munene ngai yo munene nzembo na bomoni nanga munene ya nzembo nanga ngai yo bomoni sirène dona yeyo et puis oyo nyonso banzembo ya bato bomoni banzembo bomoni oyo ngai motu moko boye puis fali nzembo afali yango nzoto bomoni mpe nzembo nanga eza yango oyo fali yeyo banzembo mosusu econtinue bomoni oyo bamusicien mondial oyo Diamond la vedette de Diamond anena d'interlis ya Rihanna bomoni Rihanna ata place mana sirène dona Rihanna oyo sirène dona lokuta non c'est ça yango nga sirène dona ngai yo stop racisme nga totala ti babe sirène dona lokuta be ngai yo na obeta omoni yango nde nazobeta ngai yo bomoni butanga mpe omoni na ministar awa to nakenda makambo asa na se metamorphose awa fali nzembo nde nzoto omoni boklike kaka oyo bato bomoni Diamond Rihanna bomoni place aza ba Michael Jackson
sirendo na ye penzi na bite sur vidéo da uchango bon ekoki bazozo je pense que bomoni ndenge naza star mais na bite sur vidéo ba fali vidéo na sali ekoleka je sais pas franchement je sais pas ça pour mon nene nanjemi teke na l'examen bon en fait là il va essayer na moi là il va essayer est-ce qu'il faut dans l'axabi non na évite nanjemi donc au revoir na lembi et à la prochaine bye bye salut salut ça c'est un dona lelo toza na émission na biso oyo ba star po tirando naza moto achataka ba émission oyo tirando naza star toyambi lelo na émission na biso ya ba star tirando na oza star mais tozo comprendre te lobe osali biso lobi oza star olakisi biso kozala bafali bakofi balégende ya mboka ya biso Congo tirando na expliquer biso franchement tozo comprendre teza nini. Bon, maman journaliste, je sais que c'est un peu de sexy, moi, je suis sexy, je suis pour présenter la musique. Donc, pour présenter le monde entier congolais, la culture. Il y a un peu de sérieux. C'est un peu de sérieux de ce style, mais c'est un caca. Malé, ça apprentissage, c'est ma casse. Bon. Hello nini tomoni oza na ordinateur liboso oui oyo eza ordinateur na ngai ezali 2000 € bapesaki kaka yango 2000 € original 2000 € botala ndenge ezali sika balobaka ya mopia bozomona mpenza nouveau botala ndenge eza original windows ozomona ke qualité na caméra eza 3000 eza 5000 cadeau kana fandi na ngai bebalobi chéri viens pas au supermarché nga na bi copain na bi viens tu m'accompagnes au supermarché na bi au supermarché na ya OK toke tu mabiloko na coach bi tu peux choisir na choisir ni alors ici on a les ordinateurs ici on a les caméras j'adore les vidéos voilà mon daily na bi bon oh mais na bi mais ba prix cher bende na bi mais c'est pour toi cadeau na bi papa na comprends tes cadeaux combien toke tala ba prix na 3000 € na bi est-ce que on oh 2000 Abi tu choisis, j'ai pris. Quand Abi m'a coupé, on comporté. Attends. Nazi, Abi c'est ça, oui, c'est ça. Ok, chérie, on part au caisse, à la caisse. Caisse, bah foutu t'es mis, papa. Dans une d'accord, allô, on a fait l'ordinateur. On a vendu sa vidéo, bah on a tiré à YouTube. Poso mon inter, ma cambo ça pour. Gaï, nae, maman journaliste, elle est là, yo kotalanga. Yo youtubeuse, oyo, bah bengi na combo ya. Mami tu na boanya au puis c'est de na samu tout il faut qu'on respecter aux ans le cas ba tu peux me sauter bazo sabo la nga tout cas ba keseni pour ba tu peux bazo finga na makasi franchement maman journaliste na ba petite bazo finga na mémoire na lo ba petite wana to ko s'entraîner monsieur ba starter na bombi ngo jour monsieur sa monsieur ba petite na tout na ba tu peux bazo finga na ni na petite na expliquer donc quand on émission sirendo na aussi prendre biso lobi oyo ko beta solo za star mondial nga maman journaliste attaque mami chona ko kiamo te na zongi awa lelo sirendo na ko poser ba question o star mondial na ndeni ni elekeli biso penja to tongi me nga nazamna nga ko tonga na sima mkongo te na etonga liboso en face non nga maman journaliste merci na sepe na otonga no en face ndena ngaka il faut ko affronter monto au plus sirendo na otonga te na affronter ça c'est bon oye po ye bangai awa na liboso na omoni caméra ezali awa na za ordinateur yango ezama passe na ordinateur yango na pousa kona bo ma pena na ordinateur mais so na ordinateur et bombi na mwanda mais ordinateur ekale miso ça problème te tant comme ordinateur to cha awa naza liboso na nga maman journaliste nazo ota caméra na ordinateur nazo mona awa fali pour avant na banda ko répondre ndenga naza star na répondre na ordinateur na nga awa na koti na ba star mondial
mais maman sirène yo zo koloba biso tozomona te lakisanga na lebi na olaxa parce que moni eza poème moyen alaxe ça te zela moi journaliste na sa concentré d'émission awa nazo komona fali owapi fali ipupa du cap la merveille amala dioche oyo azo koningisa biso na bantembo ayemba naza kosala publicité te naza kotanga eloko nazomona na ordinateur fali apeti pose yeyo azawa batie forme blé mais sirène na yo zokotala place afali oke koluka fali te nake koluka fali ipupa te tokende bien mama journaliste oyo koyambanga otuni ngai bebi sirène toza star mondial nazo koyebi so awa naza siko na place batie ba star mondial naza na place ya star mondial na ordinateur nakoki ozwa caméra oyo natie omoni parce que misu na ngai ezomona ezolobela oyo nazotala mais problème yebaka ke fali aza star mondial nakoki ozwa photo na ye te na filme na tia nayebi te droit d'auteur ezali soki fali aolobaki droit d'auteur ezali te nayebi te so fali aorépondre nango wapi mais bokomona catalogue eza oyebi lobi na ngai na tia na émission naoti olamuka na ngai na tia na émission na ngai alobi mais pourquoi natiaki yango te parce que namonaki yango te oyebi ke émission normalement bomoi kunde naza te na bando olala naoti olamuka nazali relax naye natia video mo naotaki kosala siko namoni yango parce que lobi nalukaki yango namoni ye te eza barecherche koto pozwa mama mokusa naoki na mokongo oh my god fo nakwanza mama journaliste awa nazo kotala omoni poème ezali kofi aza pe awa nazomona fere namoni bamisien congolais mosusu mpe baza awa toza na baaméricain toza na bafrançais toza na babelge toza na baétranger banord étranger nakotangela bino bakombo ya bato nga nazomona awa sirène dona mpe azawa sirène dona wapi ngai yo ndongo ovandi boye wi nga mpe nazawa omoni kope na nga mondele kutu ya na fongol porte yalingaka caméra te soki yalingaka caméra na obenge na ba viens lire qu'est-ce que tu vois ici oyebisa bino bakombo nakobenga ye atangaka eloko azomona na oyebisi li le premier musicien que tu vois le deuxième musicien le troisième musicien li aoloba boyoka voix na benge aolinga te mais so na bengi na kotune na tune question boso na ba tu vois qui ici comme je vois aotanga aloba fali ipupa et puis après fali ipupa tu vois qui aloba je vois sirène dona après sirène dona tu vois qui aloba je vois Kofi Olomide et après Kofi Olomide c'est qui sirène dona encore mundele oyo azatechi boki porte fungwane so na bengi aolobi loko omona nazo protéger chaîne nga d'abord de deux nazo protéger ba problème parce que nayebi te fali na kyoki kobimisa bango boye te soki ezali kobimisa bango menga kutu ezanga valeur bomona mbengi kope na ngai ya mundele olinga te mpona lakisa bino nde nazasanaki obenga kope na nga alobi eloko te atangaka bakombo na ordre ndenge azomona oyebisa bino toyoka nte aza te aoti okota aoti supermarché aoloba ordre ndenge nalobi boye aandoki te ndenge aza na teche aza na kuna na cuisine aoyoka pe te ayoka lingala te aoyebisa bino fali après fali c'est qui c'est sirène dona c'est Kofi après Kofi c'est sirène dona encore c'est sirène dona encore parce qu'on a un album dans lequel il y a 8 chansons dans bapandi yango après sirène dona deux fois c'est encore qui c'est Ferregola après Ferregola c'est qui c'est Rythme Samu Rythme excusez-moi mais aux star mondial na moni ope awa bon moni Rythme Samu nazotanga bakombo ona omona au comprend na ordre ba classement des autres eza te ke oyo aye liboso nde aza mokonzi ya mosusu te eza mélangé après Rythme Samu c'est qui après Rythme Samu je vois sirène dona encore parce que moi naza ba place ebele mpona album wana kaka eza 8 chansons donc baopanza-panzanga après sirène dona c'est qui après sirène dona c'est Héritier Watanabe après Héritier c'est qui c'est Carlito Carlito oyo nani ayemba makolo ya masiya buto ya nzambe bandeko natangi ebandeli tina soke nzembo de Héritier Watanabe batie nzembo te Rythme Samu Carlito batie Carlito bakomi Carlito makolo ya masiya nga na wiyo bapotoli ngai yo junior epoza mbobo nakosenga
ozo comprendre. Donc maman journaliste émission oyo ngai est-ce que na ba makamba Kalito papa alimisa na place osali nazo faire voir ba youtubeurs ndio oza star mondial héritier Watanabe aza star mondial ye bati alati ba lunette nazo décrire le rythme tsambo asimbi bouquet moko ils ont géré robe mariage. Je pense peut-être jour anniversaire ya mariage na ebité atimbi bouquet a commis rythme sambo yende nazo tanga sirendo na tomoni ba komi nini sirendo naza entre rythme sambo na héritier Watanabe nzembo nanga oyo as a cries of victim of racisme bachenga entre les deux nazo komona mais sirendo na tomoni tonjinte la kisa tomoni oza moto ya fabriquer ba idée caméra ngo to sa ka papier na yaki na papier apo boza batatembe papier dipikate to bomba kasi tiaboy na bombi rythme sambo côté gauche sirendo na tika na sirendo na héritier Watanabe Kalito 3 personnes voilà ceux qui na bombi photo héritier na moni sirendo na rythme sambo faire gola sirendo na susu na ebité beaucoup ndimandeni kenga sirendo na star mondial eza ba œuvre nanga ba bisirendo na vomi biso za yote awa nzembo nanga ni stop racisme tala faire gola azana photo a fait rigola papa Hervé aza mondial yo bache awa photo ne alati nini oyo kraka na likolo bache kraka elonginete likolo peut-être pe yete je sais pas il a kisi ba esclave en fait nde bazu nini nzembo nanga stop racisme bachango côté esclavagisme ekangani po eza ba thème presque ndemoko bosomo na ça no analyse koto yo Koffi Olomide photo na ye bazui bana soki bana baza 3 ngana oyeba ndeni na otala na omona Koffi batie 3 personnes 3 bana mwana moko ya noir mwana moko ya mondele mwana moko ya meti bazo kotia Koffi soki maquillage je pense eza le quoi eza une photo ya couverture nga sirendo na photo na décret ya yo ngai bachenga fali pour pa Koffi Olomide sirendo na katikati na bami bale bakomi a world without sirendo atanga anglais bien a world without racisme bachenga na katikati ya fali pour pa légende de la musique congolaise na Koffi Olomide légende de la musique entre les deux no racisme et quand même na Koffi ngala zotala mais siko ba musicien soki na koko laksa na YouTube ma bete mais ba na ebité parce que na yebelo yate après qu'on lakisa parce que na za prêtre ezaka caméra na tché toto bomba kasi bon to sabwe le quoi bino boa ba tembe to bando bomba na papier moi on a na papier pona laksa bino keza na ki bomba pe na filmer soki to bito cha sirado na fali yeyo bokomona ipupa donc il faut se koyo donc eza poisson na tcheka si ipupa parce que ipupa eza fali ba eza fali mais na bombi ata YouTube on comprend que na bombi ata fali on mona que sirado dans un mois malamu a bombi quand même tout tcheka si des papiers na mon fona sur na papier tout ça bongo na bombi botande photo ngeza kota fali teto kena na démonstration pongai bozo ko na inbox na Facebook boyo ko sabolanga poni bozo sabola eloko eza vérité pourquoi boliki vérité te la vérité c'est bien pour la société bino bolingi mensonge bolingi lokuta société tambola na lokuta te boyeba te on a besoin de la vérité dans nos sociétés boyeba te yango yo vérité na ordinateur vous allez boze ya bana lakisa bamusicien nyonso batali nkombo na bango mosuku bakongole mosuka ye baza wapi nde na mo bakongole mosusu te banani bakongole mosusu baza Koffi oyo bakongole mosusu bakontinue namoni victime eza ebele Adele oyo américaine yeyo na place ngai naza tokei na miziki Adele oyo ba R. Kelly oyo
banokizi soki to bastar mondial boyokaka basepeli toza combien donc tosali ebeli namoni ade nazomona makambo nga nazotala parce que naolakisa bino me naobomba bapapier mpo napesa bino plaisir bomona sirene oyo naza kota fali sirene oyo naza kota fere sirene oyo kopi yanga musicien alobakaci abi sirene ndona nga naza musicien international mondial okokoma mondial chéri de moi musicien azwa jaquette na ye alatisanga comprends bien pouvoir oyo bamisi bato ya bazala pamba te baya bamoto bamisi basola na nzambe ti bate tuna bawabiso bangaka mpo banga sirene oyo asongisongi kapela nga musicien na abi mpenza yo sirene oyo aka courage yokosiba na musicien monene boye mondial lataka si jaquette azwa jaquette na ye oyo asalela baclip nde bajaquette achere wana alatisanga tando osala clip abi mpo bamona biso mbali na jaquette moko baomona nde nini nazwa na considération moko chéri de moi mpona bolingo ya makasi kosiba etika oloba oyo olimisa na retire oyo eza émission bastatos ya politesse musicien wana alongola jaquette musicien star mondial abimaka nanga serendor abimaka nanga mpo toza bamboka nde différent alobi swa jaquette nanga lelo si toseka ti aosekisanga bina esaka oti tu vois c'est lui qui mange à l'hôtel travers l'hôtel mange à l'hôtel sirene oyo okende koose kobima na star mondial boye eza ndeni alobaka lobi okoki ozalaka boye te fo koma star mondial nayeba te so nakomi star mondial ye nde azali jaune ayebi te me na ndimi te azwa oyebi na vie boye bakizala na basembo obo nde naza boda oti olamuka naza pea nde nazala te parce que moi kweti ya première na bando olala na nini video oyo ya bafali ya bafere na ndo oluka molobi na moni ete non namoni ono abi te nasaka émission na naza mpenza suprement makasi te naza mwa gokmali mpe coachinga nakeko kofunga chauffage bamoni nde esalanga ta mwa chaleur ok star alobi yo sirene do natalinga aseki alobi yo sirene do na yo est-ce que ozomona moto oyo ozova obike tovandi mpenza na star boye tolia na star ni moko nde star aliaka mpe na ndenge bomutu boye omona nga na otana mpe olia nde boye bosakana na kozala na bastar mondiale donc naokamwe lokwa nzambe akosa nayetinga bino esirene do na mange nga bino omange nde nini nga na kolia ndeni star olia kote na nga abi mpe naza star mpe naza kopela na bi oza kopela nga na kitano elongwaka te nga na bi star yo ozolia boye ebosaka nde olia nde ebwalaki oloba te bamisia bawasira nde osopi ozo sikoyo otala donki star oyebi soki pa star aolia na kistar lobaka ezala mwasi ni bana ni me bato mosusu star ata te aolia bafourchette aolia mwake star me sikoyo ntango star aza na relation oyo mwake mwasi na ye mpenza ya masolo akati kosiba ya makambo nyonso bien kistar ani ezwamaka elulaka ma atiango akote parce que ntango yo omona daya nzote ni makambo nye nyonso aosala oso kistar anini aobombela osu nini na vanda boye wana ndako ya start olia nga sikoyo toolia biso mbala sani moko toolia kuti imagine ka yo olia na star mondial siko sani moko eza teke batie kuna batie te sani moko so fufu tookata fufu aza pa africain aza mokongolais te aza mondele te aza noir vraiment boye mais aza africain ka mais aza étranger na ndenge ya congolais te aza congolais te nakosa te nazaka na fierté na koloba o star ngo aza congolais adraganga na boya ye komoli mpe nakotanga kuti naoluki awa na bastar mondial na namoni ete peut-être so namoni nakotanga nokomo na biesa ye naboyaka parce que nazaka erana na kope nanga mondele eza nde mosusu naboyaka na sansa mabe te nazalaki na mobali na supermarché donc engai esimba te quoi mibali mbali bangai batuta na place moko comprendre mondele nga basekwa sengai koze baproblème donc esimbaka te en fait pour nazalaka
libre te nazala occupé star mondial akende kosiba na yo to ka ba mise bolimisanga to ba kende koyeba nzoto na yo oza na ye na chambre ozo rêver nazo rêver olina za kosiba na nazo kamwa ozomona ke bino bosakalaka na basi ya bastar kasi kani ozafale nasukaka star bon mondial po ntango nazobima na star wana azofukama bokata video te youtube nazobaka nde vérité bozaka mpe bato ondima vérité na youtube star afukama star ofukama pourkui star abi sirendo na moi makambo yango ngabi star ndenge ofukami soki moto abimeli kuna na whatsapp na minute oyo abi moto oya te eza palanga na kangi baporte bonga bomona na whatsapp sirendo sikoyo star yango afrike ngai ninga baomona star mondial te ebe vini obinga so no ba vérité dans nos ça va déliter penja dans ça la série bota amis na boke vidéo bopesa ba psychologue ba fia au constater sikoyo zo akasa e bana no ndeni musicien ko tukata male ba ko traquer ote ba youtube ero na bino rando te parce que nangana sabo la kasi comme na mona za émission bato ya mikonji ya musique mikonji ya musique ya ba légende na lingala ezali kwa mkonzi ya musique ya mona zo respecter nazo ko respecter Beretier Watanabe parce que bazali symbole nazo ko respecter ba Fally Ipupa Koffi Olomide Ferregola banani su baza ba Kalito Ritmi Sambo pe na makambo nzambe nazo mona nazo loba na mona awa toke na ba américain nali kokota na ba place ba américain te na yo bungisa ba Congolais na ina laksa bino mais après na kokota ba américain na tala banani ezali ba noir étranger nazomona Koffi na album na ebele nyonso bakombo batiao pawa kosalika Fally azawa nga nazoko namona kiango te Fally yo alati rouge veste atiboy pawa kosalika Fally Ipupa yo azoprésenter mondial na Amérique Afrique États-Unis Océanie Amérique Asie bango baza ba star likolo na bakotinga sirendona babi sirendona yoko za oza besser yakaboy ba Koffi babi copine na ma bi Koffi Olomide ngapi toi tu connais Koffi wana star wana bi Koffi c'est mon ami babi sirendo nous allons te to banda da histoire na nini babi ngoni na pavement ya makambo copine na linga boza congolaise et Koffi pour yaza age mona ba Koffi il faut le bazar série ba Koffi tant na zo ba boya ko ça fait te yaza ba age ba Koffi na ndenga lelo aza série ba Koffi abi mais Koffi c'est mon Koffi le 13e apôtre nazo ta Koffi le 13e apôtre Jésus na sima Koffi pe aza mutanza me makasi Koffi était photo Jésus maman ba disciple Jésus wow mais Koffi aza mutanza me makasi obi ke Koffi asambela makasi Koffi to keno na ndeka franchement malbi polémique te Koffi asambela makasi o ajenga tembe azo banzemba Koffi oyoka te makambo ya nzambe ezanga te oyoka kanga liki ya Jésus enga nzambe boye ba verset biblique eleka na sala oyenge ya nzembo bo matoyi na bino Koffi azoyimba makambo ya nzambe azwi verset moko anini alobiango Koffi atei mingi tokende na tobala na Koffi tozoke Fally na Koffi bachaka photo ya ba côté moko batie 13 apôtres batie pa bakosaleka anga nazomona mais babi sirendo na loba ça rien depuis lobe baneno to monité bon tout ça démonstration Koffi tatie ni namona kutata album ote na kamwe photo ya Jésus ozomona bato lokwa ba Koffi wana baza bato nzamba tindi abiva évangéliser mes disciples aina ona ndenga nzembo za stratégie ba Koffi basolana nzambe direct babi sirendo nous a muta promotion okumisa bato ni kopé na nga lobi Koffi c'est mon ami nga na tuni tu connais Koffi albi mais azo seka yi aza étranger albaka français wana nga na zakabu na vandi na sa pastar na tima kolko diva
ba monsieur ba oleka madame Sali pino ba tiana na orchestre mondial ba engagé ngateka papa à partir d'aujourd'hui tu es engagé chez nous, tu commences à chanter, on va voyager partout dans le monde avec toi. Naboya natelabi les ici va badala encore kate ngasi là ba engagé na orchestre mondial. Orchestre qui est dans les États-Unis, ba France, ba Paris, ba wapi, ba Afrique, wapi, ba Côte ngama umukonji wana. Après chef d'orchestre Sirène Dona. Bato babi Sirène ça ba fatana. Na moni Kofiawa. Ngana sa pef ser. Pour photo ba fait ta makambo. Ba fali ngana sali de ser ba monsieur toke non ndenga bon. Colette na bango a lobby bo limbisa nga eza na ndenga mabite monsieur. Albina Fouka Mystérieuse. Non, Albina, mets-toi debout sur qui WhatsApp. Albina, personne ne fait un travail WhatsApp, j'ai fermé la porte. On a Fouka Liban, on a qu'à j'en côté de la parcelle. Dans la parcelle, niveau à risque, il y a un star mondial. Ngana Zoya, kota les coco qu'on a petit porte, j'ai singa vie. Na se na yemboule comme il ngana nzela na kota coco ba sentinelle baza. Yemo kwa Zoya, na sengle. Apolimbula. Aïe, fungo la porte, n'a aucun choc. Mais tu vois pas choc ma vie. N'a aucun choc, n'a aucun star mondial. Apoli na sambu la porte fungo la sirène de la porte à côte. Quand on a dit, oh my God. Oh poli bwende n'a bien Napoli pour sa sirène. Oh mon Dieu, n'a qui les larmes qui collent. Concert boy tozo kende abisheri ovanda kuna na va na concert batu ba okweya obo kake donc il dit on dirait ça les bukani place on vende zati ok wana siko ya isinga yovanda kawana ebembo ovanda yuza hawa yazo yemba kuna emomwaka abwaki ngalisu siko somo batwana omona ngwe siko yakavana nesko bino mbale otano bato nyoswana abe mwenga fule omo niveau na stage omone ba clip na ikana bitazini cdn c'est là na mukezo cdn causé polémique na internet jésus cdn za c'est là na kezo cdn laksa ba matamu ki jésus so kazo eza direct cdn za chambre. Aïe, c'est des ânes qui me t'aiment pas souki. Beaucoup de là-bas, YouTubeuse. Bobi, c'est quand on yété, au moni lelo. Na comme star mondial. Na liana ba star. Donc, ça veut dire, groupe né dans Nazala, moi, c'est un groupe à musicien, ça veut dire chef. Na ba mon copain. Lelo, bon, moni les fruits. Nazan place, mon na ba kofi, na ba fali. Bozela lobaloba sala yana laxa skobina to comme na ya démonstration et pour son côté na copain mondial star na yo boza thème bon to yesi ko na su papier na kabola bon il y a démonstration papier on a quatre programme. OK to partageons en deux parties puis to quatre bon on est dans quatre pour nous la sabino que na société na biso dans les modes il faut parler la vérité on ne fait pas des mensonges non. On ne fait pas de bruit. Dès que c'est là, YouTube va traiter un mensonge. Non, là, sa vérité. Vérité vient toujours lentement, mais ça finit par apparaître la vérité. Ça sera de la tique à moi. Mon Dieu, tout ça, la vérité. Regarde comment ça, mais oh Jésus. Yago. C'est quand tu as tout droit. La vérité. C'est dans un coin de bon moni to boy mensonge vérité encore oh ezaboy to kangi c'est ça vérité to boy mensonge nazo ko pour na ba artiste faut ba l'échange ou la musique congolaise faut beau respecter nga sera de na za moko la ba star mondial na kokite comme ba collègue de travail c'est que ce qu'on se canne nazo c'est pour copain na life sango comme mondial léo na comme mondial mais ba monsieur baza bando ke boya iba ki ondeni yo munyo
que de sala makambo salté to bomba mo wana pour na respect à bastar na star bongo star atala biyo pendo zabwe do soki pe na medio décret na pedo na za osamba obi monsieur so akina mwasi eza ba ko kenda ba catégorie pour catégorie ngana kenda star mitiki pano abisira ndo so pendo zabo patio osopisinga carrière pona ko sopisi patale lochi c'est denise obi ke na ko zo a c'est denise mais pas na banjo sabola mais ba fille basala ngo bana pour moto te parce que star aza moto a moto loka bato so sika de ngo yesi de zanga ba sujet nga moto maman nga moto naza na sujet mondial boye naza na sujet ya mondial to lobi pe mingi to kota skona na sabino boya awa to cha kamera ndeni me kamera pe ya ndeni ezwa kamera yo zwa bato moni za pasta bo même tanga mo pona olakisa bon to kebwe sirendo na ye kofi olomi do ye to bombi mwandambu bomboya na kamera siko mama na ngata bendenga na bomona o iza direct te sirendo de simbite okoneni bon pona kolakisa to lakisa bata na papier boy to ke sirendo na filmer oza kamera mo ko filmer nde na omona ordinateur na ngango bomoni songi to ke bobo mona te na mona nje awa photo awa izo nje photo balusa nde boy bomonte tozo obligé to balusa penza bon botala sirène dona to kende ta ba kofi to bomba bona ba papier sirène dona ye ngana mibimisa nga moko po ezanga bon pour eza démonstration faut bomona ya direct bozomona ke ngana zo buguna ko pona ko filmer eza montage te to kei na ba artiste to la sabino mani fallait on msanga tala sirène dona na posi papier bomonde ilongezo bima to posa pe papier moi coton ki eswe tana zo mameki bomoni eke bozela to mikozongisa aya oyo eza kofi eklike nini na ye album na ye eza nde album ya kofi ese zoomé en fait aya ese zoomé na yebi te so na mimona lisusu eza pasi ezela album ya kofi nde zoomé ekei wow namona yango susu te o biso ye yango ok me bamosusu bake te yango tala John oyo legende oyo moto ya Amérique kutu ya aza kote nanga sirène dona boyebi ye John legende américain oyo ayemba I love you, c'est pas you. Ye azali père américain po bomona kezala bato ebele awa ezela tozongisa boye tobanda na ebandeli kutu balekisi sirène ndo nakomi lisu liboso baochange ka baplace position eza problème te bon toki eza facile te bato boye omonana bomoni te mpona olakisa bino takuta ordinateur nange telefone nange nge pasuka bomo mpona alakisa bino bastar bozomonaka nga moko naza kobundana mpona nalingi la vérité dans le monde toza na likambo ya vérité tobanda moko tobanda awa boye batie ngai photo oyo eza photo ya polémique batie sirène dona na fali pupa kote na nga fere ekola kote na nga bomoni kote na kote fali koto na fere tokei bon bomoni ndenge nazo kobundana mpona lakisa le chemin de la vérité na internet botala oyo eza nani na zoomele bino album oyo sirène dona no racisme bozo komona oyo eza nga ok sikoyo awa eza fali kofi kutu ye ata kamera nanga soki bozoome bozomona ke kofi ezomona na kutu na sa papier nayebi te soki bozomona koto soki boye bokomona fere bozomona nde na bombi papier tokende malembe totia ata chemise afali kaka
po bomona soki kutu nazongi na pusani ozomona ke fali ipupa yeyo kutu awa azomonana deja na sa papier zomi eso fali ipupa bien ye azomona tokoskoki kokende fali ipupa ye totya chemise afali mpo bozomona bino moko nazolakisa bino ndenge tozokokende bomoni tolingi tomona fali ayayayaya bomoni bato bayebi elamba fali oyo baoyeba botala oyo babisirado elamba yango ezotenaki olakisa elongi ya fali te botala ipupa totiela bango ata pa bino bokokangisa ngai tala elongi ya fali omoni te ipupa yango wana botala ndenge ebimi bozomona te nga na lembi liboko botala bozomona te ipupa botala nkombo ya fali ndenge ezobima ipupa pa wana kutu botala fali chemise ofali ayebiki eza ya yeche ta yango bomoni te chemise afali oboyebi yango te tokende kota affaire nga na kolakisa elongi ya fali boye te bomoni te upupa ta bino moso boboye bovandi mpo bakatanga chaine nanga oyo eza sikoyo faire egola bomoni nazofungola na misi na bino bomona faire egola yeyo papa Hervé na kota sirene dona bolapa papa Hervé yeyo bomoni papa Hervé yeyo pusa papa Hervé yeyo na nini na ye yango oyo omoni papa Hervé foto nango atia bato lokwa baesclave moboye omoni papa Hervé yango oyo totia ye fere yango ekomi faire mpona koki otia nombre d'abonné na ye te donc bomoni faire ekola aza wana en tout cas eza mpasi mpona nalakisa bozomona nde na bundaki eza bastar nakoki kota fali kutu elamani botokende kota kofi nakoki olakisa bino bango te parce que nayebi te mpona droit docteur franchement il faut bozala mpe bato bon tokende sikoyo kota kofi soki kutu na filme kaka bokomona kofi kutu yango oyo soki botangi bozomona ta sirene ndo na ngai ye bozela nga sirene ndo na ngai nakoki na ngai komibimisa nga sirene ndo na ye na mibimisi na nga mpo eza nga wapi nga kutu ngai oyo sirene ndona sikoyo botala bien awa nazomeli bino ozomona te kata na papier bimi kofi babi sirene oyo montage akotomana te non c'est pas montage kofi olomide yeyo awa naokende kofi yeyo awa soki kofi olomide bokende kozwa bamicroscope bozume ofali ipupa yeyo nayebi te soki bolingi nasala ndenge nini awa bakomi faire egola yango oyo o faire egola sirene ndo nakota faire egola foto na ngango ya faire yango nga nayebi nanga te nde nakolakisa bino namoni mpasi mpo na olakise kofi benda boye olakisa bango ko parceke bana bato kutu baza oyo ezali moyen alakisa eza te tala zumi bango su me kofi yeyo ekendeni wi kofi olomide bato baomona bolukaka bamicroscope bozumi bakombo parceke nga nalembi nasali mosala na papier je suis fatigué naoki liboko mpasi je pense que bomoni so bomoni te me nasali quand même parce que eza badroit docteur ya makasi nga nabo bakatanga chaîne nakoki kobimisa balégende boye te me quand même na filme bino faire hériti mpe aza koto héritier wata ye babi okosi sirene na héritier wata na beye kutu batie kota rythme sama naza kote héritier Watanabe te nazalaki kote héritier Watanabe bachange sikoyo oyo batie héritier Watanabe kote moko na John Legend nana buki ebetango na YouTube omona azali musicien oyo aningisaki I'm love your body te love legend ayebaki te I'm love your body te love legend ayebaki nzembo wana nalinga yango mingi na dedia kutu camarade nanga mobwe ayembaki te what do you oh my god nzembo na kiosa émission na yemba na ngango oh my god nakata camarade nanga na dedia ka nzembo Jésus naoki chair de poule nzembo wana eningisa monde entier yeyo nzembo wana euti koningisa monde entier de 4 ans 5 ans
passé eza John Legend ko John Legend côté à sirène to na photo na ye na laksa bino pour peut-être ba meke ba occuper na ba honte ba occuper ka okato John Legend aza côté héritier Watanabe na aza mondial John Legend aza mondial américain donc il congolais côté héritier Watanabe to tia américain na katikati côté nga sirène dona de tozali do ba star mondial wana ça veut dire ozomona ba star bazo kopesa lokumu na monde na makambo tali kiti koyemba ba par exemple ba makambo ya société o tozo kolinga o bato balingaka mpona kojike masse rythme samu pe aza na kati na biso ye azoyemba ya nzambe pe azojike masse na ndenge ya nzambe pe yeyo rythme samu to filme mais rythme samu aza mondial yeyo mwana Marine Samu aza mondial batie ye photo puis nous kanisi soki o rythme samu okesa mondial de sirène aza mutakuta yango oyo rythme aza mondial bosale be monsieur bofinga ebuso pambala rythme c'était mondial rythme samu aza kota photo nanga to ba voisine na ndenge star yeyo sirène dona Ferregola sirène dona rythme samu héritier Watanabe John Legend sirène dona nga naza bambalebele parce que naza na eza single te eza album yango ba photo na ngeto zonga mbalebele titre rich na kotanga nga na oyeba ondeni Ferregola yeyo titre ne na yebi te ezali okoyoka eloko bomona ke nazotanga na yebi kotata te okoyoka eloko so pene eza kombo album peut-être na yebi te ok na moni sirène dona bakomi stop racisme ye sirène dona ye aza ngai eza ngai ye donc biso naza na ndenge mutu na ndenge star sirène dona tande na bwakami koto sexy na tie ba periki bi bosaka na bakabelo periko boluka boso te bi prix na sombango periko 5000 euros 5000 euros na yebe keza ya otiango na album na sombi peka 5000 euros kabelo oyo omoni o ba Sara o nani Sara kabelo to la zoteka bomo ba kabelo ni wana ba place ba zo production donc to bande Sara kabelo zoteka YouTube zo akatika ki Sara kabelo na perek na YouTube zo wana za ba peka makasi boy kombo ni nani YouTube zo wana tanga na sa album to ba donc ça veut dire na luka ki na kete pas YouTube zo wana na kendaki bayo oyebisanga te ye te aza na bapeka makasi kende oluka na Sara kabelo otuna po Sara kabelo namonaki ye mpe aza na bapeka kitoko ya mikuse po periko nga na lati oyo album na soka yango fasi eza pasi kozwa balobi na nga kende oluka Sara kabelo nga lobi Sara kabelo osunde nani babi Sara kabelo ndako mokonzi ya bakabelo mokolo Sara mokonzi ya bakabelo nga lobi eza nani nazoyebe te babi Sara kabelo tola nga lobi bon naye kocontacte ye na tout na lebi Sara kabelo tout la na sa album ozana ba perike ya kabelo ya kitoko boy de periko na tien album na sombi on pas Sara kabelo ba salinga yi prolongation eza lokola na zyu yango perike mo ya blonde on a sombi na tien album eza ya Sara kabelo tout la soki bokero tout na ye azoteka ba perike eza publicité te bon en fait nga Sara yebisanga bisira de la salle nga publicité na bite nga na sala ba publicité te na sala ba publicité te Sara na ko sala publicité na linkandi na somba la kisa Sara tinde nga ba exemplaire à la kisa na ko pona periko na tina nini o album na nga oyo eza ya Sara kabelo tola donc na boy ko sa publicité pour na YouTube ça na zaina ba kabelo makasi en tout cas maman YouTube excusez mais ko ça la suite émission te ba kabelo les makasi ya Sara kabelo au moins oyo ba ko ça la prolongation en tout cas bomoni photo bomoni na l'accent ba Sara kabelo ba pe ka oteka déjà c'est quand la album l'accent mais c'est que John Legend américain ça côté là filmer card et il n'a qu'à bloquer chaîne c'est un don ngase ngekeo obi ke na filmer ba onyo sinde wazana ba faire ba onyo na filmer ba na ba hiti watana na filmer ba pour monde ndenge perika Sara kabelo koti na ba star place baza et bon bino puna oyo le baki ngana osoma peka kabelo ati ba pekineza ba oji mi kusi so pende
tala basta mondial baola tapeka Sarah Kabelo nga yazo sala Sarah publicité mais na boya ki na bisara na kosa publicité yo tekela nga kaka nga mona binde na kosala ngo na ndenga bakista na bomiso na ndenga nini Sarah sali soki émission oyo ba YouTube so ba kota Sarah na buzo barando Sarah za na tala bino rando te Sarah comme ko teka azo sala commerce na biso ba start ola tango stirendo star ola ki sa biso tout continuer. Oh, c'est quand on va bien la album Sarah Kabelo tola ça ya Sarah Kabelo wa eza mu konja Kabelo we biete yango Kabelo ne pour c'est quand Kabelo za boy oh eza Kabelo oh tout monde kena ba star mi konji ba olata na sumba ki on passe Sarah Kabelo tola oh boy combien na ya batu pe ya moins cher eza so ki ta 600 € boy Sarah ko tekelo merch na sina lobi na ndo combien de fois na zo sala publicité Sarah te bon tout dans Sarah Kabelo yemo ba prix bon bozo lukarando ngasta na kendo sana Sarah rando bon conseil nga makam na sala tana minute ya to za émission ba star tout continue mama ntambi kada ko kititira to John Legend Achebe na photo ni na kubita mpi kwa mabele sani po yaza mobali aza mobele te do Achebe na ndenga kota mabe te do ko finate uza star pesa lo kuma mama ngata pesa do ecosité mutu mami Achebe boye YouTube komona ndenga mabe te apola mibali kota photo nanga sirendona bon to salinde nini ngala lembi na nakela nga kolala bo monte tanza po nga na laksa obi ke no lam kalko ata na filmer ndi na sawa na vai na ngape so ba katinga YouTube so ba se boto sandeni mais ba photo ba oreka e bona photo ba mais c'est comme beza ba nombre des abonnés na bango esawa des places pour même ezali parce que wana serando na relaxa ba nombre des abonnés onde ça m'a bien makasi tout barré ba nombre des abonnés tout laksa ka ba photo ba mo ande serando na mais ou ba bloquer YouTube tout ba bloquer ka YouTube et quel nga serando na motema nange beta po ba YouTube so de rando ba salinga ba finginga ba kotisa Sarah Kabelo na makambo ba kosele makambo en plein inbox mutabata so ko teka ba Kabelo so teka ti ba star international mondial ba Kabelo na mais il faut qu'on respecte l'homme à son époque. Sarah le bien lingi ba rando la bina buso ba na te boni boy ko bini ba YouTube so eza makambo ba star talande serendo na John Legend à sa côté nanga héritier watana be azali côté John entre John Legend na rythme sambo asa mondial héritier watana be asa mondial awa faire école asa mondial côté angai serendo na album na ba comme stop racisme mais c'est qu'on fait bacher côté nanga deux fois faire photo de bachenga côté moko gauche bachenga pe côté droite faire na kati nanga on a c'est très joli à voir bon mon até Fali aye et puis Kofi Pinga ngada ça 1 2 3 combien 4 fois pour l'album eza winzembo ba bande mo sur eza place msos ba meke ba tonja c'est radio est-ce que juste émission relaxation la tête ta caméra il est cata bon donc casto l'accès parce que je suis aussi fatiguée. Bon maman nga ko bomba nga na ngi pour la taka basta c'est to no bomba te droit d'auteur et ça ma case nga ko émission na bando ça ka ya les artistes ko interpréter ba nzembo ba bloquer ba droit d'auteur ba minute na nyos na ça ba na kenda pa ba droit d'auteur na mboko ça nga mo na za album poni na teka na YouTube te ba bloquer na nga mo sirendo na ba droit d'auteur ya star sirendo na oyo saleli pour na minute na nga na ça deux personnalités na ça montu be na ça star. Oui, parce que basta bazana des personnalités. Tangayo bon ngai na lakisa bon moni pour ça to ke komona Amerika za côté nanga Amerika kutanga mona bon mona Amerika bota Amerika ye star mondial bon mona tcheli boko c'est de confirmer l'ongité au sanga boete bon moni babi au montage bon mona kuna olonga papier kutu style longine yango wana maman anza lettre de la route les coups de ça y est à la chinois bon moni
bota kombo ni yango zoome kasi kombo zoome kombo yango kombo ni na zoome John Legend yango bomoni John Legend yeyo est-ce que ça est mon sa John Legend et mon sa John Legend bomoni ye yanga mona ndambo c'est Alexis Ndambo bomoni pikani monani américain oye bomoni John namoni na Alexis Ndambo monani bomoni toki ta kofi mais ba kofi ba monani te parce que droit d'auteur mais makambo ezali to bomba ka ba abonné na ba o laksa ba ka ba ka ba bilongi bon mais moi yo bomba ba nombre des abonnés ça te ils attendent une semaine donne pour ba abonné pesa polémique wa to bombi boy to bombi c'est de na lancer bon on filmer les bino so ba katanga na sacrifier chaîne na pour na laxander na star mondial bon mona tokei sirène dona allez oh ezali ba légende ba zo sala fierté na bombi ba abonné na ba to qu'est-ce que pour na si sanga alembi na laxa bino to bandi awa po eza na o banda faire rigola bon monyo papa yave bon ok c'est parti pour so ba kata pe chaîne na etanga kuna bon toza awa bomoni c'est parti oh non et a fou sirène dona sumo kuna na chakota katikati na katikati poto protéger pe chaîne nzambe oyo tiraja katikati babiza montage ten na coin kuna bo banda place mosapi nange eza papa Hervé Ferregola bomoni tatire ndo nanga wana bomo te liti kuta omona nganta be video za bona okata okana obanga bon to eza pe fin du monde so bakatinga dona na te bango ye biso ye ba star mondial toza wana oyo sirène dona oyo alandinga awa star mondial yeyo John Legend oyo alandi John Legend yeyo ya vert awa miso da bina kitapa biso ba abonné ba omonana héritier watanabe alati manette bo omone mais ba abonné na ba omonana tete après oyo alandi héritier na wateza na héritier msambo après héritier msambo eza na sirène dona bo moninga sirène dona za kambele fongai na star sirène dona yeyo penja ezanga oyo eza placé te après star après héritier watanabe après héritier msambo après sono héritier msambo sirène dona après sirène dona tenga mona ko watena mkingo passe après sirène dona eza papa avait fait rigola donc bon mona ba na kokiste na lembi après faire rigola to ana nani donc après faire rigola sikoto ye awa côté oyo eza kofi na fere na fali donc album ndenge kataninga naza osambo awa mais na bombi nde ba abonné na bango parce que c'est ça qu'on doit faire bon toke awa tozana nani bon je pense au papier koi toza sirène do bomoni ngai na bandi bomoni o sirène do na o fere eke na ndenga bo sirène do na yeyo fere yeyo o sirène do na o fali pupa côté nanga o sirène do ne puis fali sirène do ya zumi ma fali ye omona mamu lili mezaye bomoni ye ota kuna et puis sirène do na et puis o kofi olomide et puis o sirène do na bomoni pa classé biso dans l'action je pense que bomoni de beaucoup donc kingo passe que bokana je pense que na sali quand même sala mais kalito to monite l'accès bon kalito ya ekei bomoni o nzembo langa kutango elingi ebeta boni banani boy bomoni sirène do sko munene bolakisa bo sirène do munene ngai yo munene nzembo na bomoni na munene ya nzembo na ngai yo bomoni
Sirendo na yeyo. Et puis oyo nyonso banzembo ya bato bomoni banzembo bomoni oyo ngai motu moko boye puis fali nzembo afali yango nzoto bomoni mpe nzembo na ye eza yango oyo fali yeyo banzembo mosusu econtinue bomoni oyo bamusicien mondial oyo Diamond la vedette de Diamond anena d'interlis ya Rihanna bomoni Rihanna aza place mana Sirendo na Rihanna oyo Sirendo ya lokuta non c'est ça yango nga Sirendo na ngai yo stop racisme nga totala ti babe Sirendo lokuta be ngai yo na obeta omoni yango nde nazobeta ngai yo bomoni butanga mpe omoni na bimi star awa ntango nakendaka makambo ya star na metamorphose awa fali nzembo nde nzoto omoni boklike kaka oyo bato bomoni Diamond Rihanna bomoni place aza bamikael Jackson Sirendo na ye mpenzi nayebi te soki video na otyango bon ekoki bazozo je pense que bomoni ndenge naza star mais nayebi te soki video ya bafali video nasali ekoleka je sais pas franchement je sais pas eza poye monene nanjemi teke na olekisanga bon en fait live esili nango live esili est-ce que il faut nalakisa bino nayebi te nanjemi te donc au revoir nalembi et à la prochaine bye bye.